ça qui était na baki ba mo bleu mo zéro mariage titikana siko bari ozwi téléphone nga okoti nango na ba boutique wana kangi même ça comme mettre à la petit Jésus chose à bien comme on a c'est un seul mon lo mo c'est mais na téléphone nga toi na téléphone noté à yo comme ko le téléphone c'est ça le téléphone mon il faut soumettre nga mingi mbatu matini tu préparer à venir te ka to la ta non je faut nous à la propre on a bien si nous a bien faire na yo on va bien voilà il peut nous fais-moi bisous yo pena voilà mon petit au moins ka combien la boutique na boutique mais visage juste à qui prendre mais benga vienne o te benga vienne et dit mavungu na boîte mon compte à Poitiers dit mavungu papa c'est mon compte à Poitiers viens na solara très bien kasi benga yesi to bengi nani Dieu merci mukelenge o bengi ye akoide yo chérie avant na benga bango nyonso na faut y pesa na bomona somi déjà pour na bengi bango bon va yo ningi mbongo mingi petit Jésus $300 ça le côté ok non qui peut o medini te no ta na zo ipso mettre fois si comme la gene poto kana ngana bien chérie na mila gene tina o ngana na posa na yo ozala bien na posa na yo ozala bien na bona ngande batonga kango no ozana mwasa mukolo azobe biso non o meli a gene oui André Côté. Ça va? Oui, bonjour. Ça va, Nico? Oui, Béni. Non, ça va. Obi ke yo kanga adresse card na peso adresse card ko likolo yo pe okangi. Béni. Non, ça va. Na ebi ke pa chérie azali bongo na bosana. Fona sala tuna luka. Oh. Mabe. Obi do bela makase. Oh. Mais chérie, le bel côté, vous savez que chérie, vous n'avez pas de bagat à Zarifona. Vous n'avez pas de bébé à Zarifona. Lobela. Yo comme vous tendresse. Boni Kassia John. Oui, depuis jour où on est sur le temps de faire une terrasse. Hein, quand tu fais une terrasse, tu sur là qui va na bon ça va. Nous on va monter les canaux nandaku, na kangai pas adresse au sein de téléphone. Mais boni na pesa kwa benzate. Na bako likanda utona yuko benga. Ndio expliquer na bina zoka bien te mais na kangai kaka. Ya on quand même na ba non faire ça l'effort na comment pour na to continuer processus pour toi on a processus ya dialogue ya moment na ba non na ya ndo ba ile kaka na ndako soko koyeba bon na koyeba na ye ndeka to beto solo la peut-être si jamais on peut se déplacer, le coin dans mon daku, tu vas quelque part, bien sûr, s'il n'y a pas moyen, de solo les cacao, mais il faut être à deux. Quoi. En tout cas. Moi, c'est que les gens sont seka seka ni nango. Comment on va seka seka? Et voilà ça. Ni ngana seka, ni ngana seka. Benga mutuke poya. Monde s'est évolué. Il faut benga ngata yo moko. Problème ezana ngote mais il fallait qu'on benga. Maman, est-ce qu'il y a un problème? Na benga ngalo sto solo la kito yo kana ngena ni kananda. Bon, ça va en bref. En bref. Zélano en bref, na moni na mona ka yebi mbale mais dis-moi la vérité c'est qui? Oyo samsanga tsaka. Boni boyoko. Oh. Toto zalaka na yo mtu ne mtu bebisaka ti yo mtu boya kanga. So boya ngate to ngato balana to boti pe bana. Bana pe ba kompe na ba 15 ans. Oyebi yango. Okomo tu na nga 10 mois na dioni. Po yo ezanda kuna ngata. Il y a un problème avec ces gamins. Oh, papa, ils ont mis. Oui. Na lobby télé, moi, vous avez une chambre. Eh, monsieur, na lobby non, oui, bien, tu. Il va gagner tout. Ah non, non.
Petit nini ko? Il a Johnny. Problème nini? D'accord. C'est ta maison bien ça. So so mona mutaso boya koloba. On comprendre tout ça mon colo. Ah. Comme ça on a pas comprendre. Papa. Papa. C'est respecté hein. C'est pas respecté. Je vais respecter à quel moment. Avec quelle audace? Tellement va nous na Simon nzo tout. On colle déjà comme une colle makasi tellement tu vas nous. Petit. Na bi tellement. Comme aussi mbanga nzoto. Comme. Comme. Les gamins moi nous quand nous sommes tellement va tellement. Et puis toi tu t'étais. Papa. Ngala comme nous. Oui comme non. Quand ça y est mais ngaité. Jour na mona kono suspect. Longo na musapino nan. Bakata mu do. Mais longo musapina. Oze bilis. Simon Simon ko poma yo. Jour na mona kono suspect na mo Simon. Au moins, nous t'entendons mon ciné, aux huiles, au bélier. C'est ta femme? Oui. Et c'est ma belle tour à et bah, tellement trop. Faut pas la et bah, tellement. Simba yé. Beaucoup pas de bloc en d'abouté. La mité tellement. Petit. Non. Aya Johnny tika na. Maman na yek to solo la to solo lango. Fana. Mami. Petit Jésus au bouc n'a pas besoin là. T'as le robot. Non, moi c'est le robot. Keba. Keba. Keba no koma Keba tika oui bana buli mona biso Keba Petit Jésus tika na tika na kene malebe tika ko luka ba problème tika kene malebe Keba mo sinanga obili na lingene bakatati na ne ba to bali le c'est Keba so no peur de venir de Keba tika nga Keba Keba Petit na lingene bakata makasi Keba mais c'est respecté Keba no ça va tika liboko Keba tika tellement bakata na biso tellement na resam tu mabe bakata tika na siko mon amour il y a de tika tika bakata yokana zelana mais tika nga okainga ba dala tika sotera komi bomana kwa tata wana ndako pesa yote eza mon amour pas to bandangi yo ça na bana mikebo e bana mikapa pamba ba gama boye ni ozolanda nini nango ozolanda nini Nicole je t'aime Nicozola nani nango ya doni tika kaka tika Nicozola nani nango kana la nani Zima ah boni boloko ya doni bima no kana tika na komima komima ngamo boniko ozanda kuna yana kota samba ozanda kuna oh yetu Era salon que jazz. Kama na Tongo, salon que jazz. Na makata salon OK jazz. Ngadela na jazz. Salon ya basi peni bani. Osali suki na salon que jazz. Osala onyo fele. Okati suki na salon que jazz mwambani. Osala onyo fele. Dan, chez les 6, chez les 4. On va la match au fele na salon que jazz. Na diva. Salon Asika est formé la communauté congolaise à Londres. Salon OK Jazz ouvrira ses portes vendredi 22 mars et 9h. Salon Nabiso est à maintenir beaucoup de ligne. Nous avons un service à Bassi Pémibali. Parking est à Ophélie Kobana vendredi 18h30, samedi et dimanche. Owiti na 149, Owiti Tottenham, au commune station à Dalton, au Johnson. Au loge station Dolson, au commune ya Magdo, au leki ya Magdo, ya Misatu, au Kiti, au Talanangam, Salon OK Jazz. Salon OK Jazz, c'est place pour relaxer, paix à Kosangala. Le salon de coiffure OK Jazz procède au recrutement des coiffeuses et coiffeurs. Salon de coiffure OK Jazz, l'excellence est notre brin de réussite. Kisanola. Nde naza boye, j'espère que tu soleil na bino lobi. Yoza mwasi, yoza mobali. Ngai, soki bozana posa na nga mama na bino. Toke na bino siko braza. Tozo kende héros yo parce que to ça ba laisser passer wana na ba carte à vaccin. Na soleil na bino, eza suli kamba ko répéter te po boyebi ma nyoso ezo le kananda ku na bino av. Na ndako papa na bino. Nga kwa na komi rideau na ye ndako. Ata kutu rideau ndako ngo basukolaka. Mais oya nga bande vanda tinde na boti yo. Na yo robota leki na yo, rideau ane longwaka te. Na lembi. Ngo na zo loba zo yoka ngai.
soki na nyongo na ye aloba pona okati ebale bana baza ya biso mibale bana bango yo na okena bango braza soki likamba koloba alobi avant que braza to okena pa papa nazo ko expliquer makambo nyonso po papa loko akotelaka ye ayeba makambo nyonso tu bokilo na salaka ere ngango po obalaki ngai jamais na kozwa bana na kena ba on ndenga ki moyibi po bana nga bake kozwa problème na vie na nzela to okende soko za poso tika na bana yo otika na bango era ngoyo o pa Monique aotika na tata na ye na ndako na bino na building oyo o batu nyonso tu na quartier basi ya mabala na bana mikie bazo ko envier ndako oyo baya bakota otika na bango tikela nga baza d'accord na nga to kei tikela nga bana bozo yo kana oloba ya bino aza d'accord to kei aza d'accord te tikali tikela nga bana ngai kei na yo moko parce que combien de fois est-ce nga na bengano na ndako ozoka nga biloko sans permission nga na bengani yo nga na bengani yo te mozo kene wa bijou ma femme na so na bino bana ngai na so na mutu te na s'intéresser mutu te ndé na zabo ko ngasi mwasi ngai ki munene na ngai yo na pembe na ngai ya pamba. Est-ce que vous raisonnez ma comme nous soit arrangé balobata moi ça pembe mi pesa ta valeur ngai valeur na nga na mai ngai na bengani yete ngai valeur na mai na bengani mama bi papa poli moye bocha biso wa plus mambasoni biso la bien na mama te papa oui ne bon ça la boy biso mama mozo ko ile biso ça se passe si to colit baba bocha biso wa Justin, tu l'as qui m'éteindit. Tu l'as qui m'éteindit. Tout ça, regardez, c'est tout ça là. D'accord. Ay,
Un peu de silence. Un peu de silence. C'est-à-dire saison de pluie. Papa. Qui vraiment mengang kunjama tu tugir betu. Lumweli ma sekus. Kanti malma funda kanwa ka ufunda. Muntu fuye. Ayaya makaya. Kunjama tutakwenda. Baka parole ngatu gogo. Parole diki. Yani masamba fuye. Loku masamba ngokila vya masamba. Alubi loku mogute yenoko ye. Alubi loku te. Bana bubate beba kerfingi la ngweni ya makaya nenge mutawe. Izana ngodongi bendi ya pamba. Bongo changu mafwa. Bisho tu yoka changu bien. Abeli nini kaka sibitima foi noko fuye na libite bino bo besiki mayala bayebi sangoyu na bato andembo bayebi ango ubie bayebi te ata kisitu na biso nane besiki ba na libite yo program ni sajawa mala dispensa boya kanga kukauka kama sana bukilo usala kula mingi bukilo mama bukilo grand frère ngara nazali qui devant bino na leli bino bakolo baya boyawa tous compromis te ba okene kuna na mboga bas matali ezali nazali nelikambo osala dansa bino bakolo boya siko yo mtu zako luva na zako mona uzako zakama zakama pona nini aznati certifié vraiment kasi aznati mama atamufu la liste papa nataka déjà mai maman kwa namba uzonga peste uzonga makisi nane Mira kama Zolzili sio kumeja umibali mo. Kusala yuje.
Sabe que se sabe faz que se amelhango, uzima tulitse babutokisi. Kasa kindongo. Bakasa kindongo ya. Bampolisa mukiyoko. Radio isa bien. Ngana ukendela ngaje star. Na ukendela radio. Mutazobela nano abakitanga tozolobala radio. Ah. Voni miza. Voni na boga wana. Babu zena. Tala ngote bando banda ko sukula bilamba oyo oyo ke bilamba zo tan ebele il faut y ko kolia exact et puis ko déjà mbongo te mama ke papa sona lamba nini polo ba ke na lamba boy na sumba boy sona osandeni yoni mtolo ba sona lamba nini na oyebi biloko toliaka na ndako exact nga mtu na kotinda ko chaque fois pona biloko boye pona biloko bo dai lero ba mabeso na pe simba te na saka fumba d'accord c'est bon. Hein? Non, mais c'est pas. Bonjour. Saouni. Ntsakala nde aza nazo changer na été. Papa nga na mwana na omaga olia mbongo ntsakala. Nga nde na souffrir kuna. Ntsakala basi chaque jour bayakala ndako. Et puis azo banga na été. Que no mwasi na nga zalaka wana. Pa ntsakala lobela ke loko te na basi yango ya quartier mobimba donc commune wana to vandi do bayebi ka ke papa chéri na bango. Respect pa na nga ezate ngam na boti bana mikolo boye. Bana oyi basi oyi azwaka. Yaza mko na bango. Tala niveau. Papa na supporté. Makamsu na ko yebisa ote. Etant que papa nanga, mais na zonga lisusu pa Johnny te. Nde na ye awa papa soko boyinga yi. De toutes les façons hein, na ok na pe braza so na ok pe point non, na ke na bana na ke vanda. Kuna pona lingi isusu ko mone le ngantsa kala te. Trop c'est trop papa. Décision zui hein. On a pressé. Moi c'est le bala se comportera bon hôtel. Comment yo soko moni mobali na wana mabe okangi biloko mbala moye. Est-ce yebi ke ntsaka la bala ona mbongo. Oyebi basala ka bongo te. Tuna mama na yo. Tango na bala kai makamwa mona. Hein? Siko papa. Lokola yo on monte sa maman makambo. Siko ngande siko fona sibir makambo wana. Papa mama mnyozo lo banga na mona no. Lelo so na kufi au pedre.
atoza na bana 5 so moko akufi otika na bana 4 nga na mwana foza na souci na nga mageni tsakala balanga na mbongo na sipa ote papa na maka mususu eza ya koloba te tate bese ndenge azali basi oye papa na bango azolinga na soni penza kisalo na yeyo aotambola na nzela tala mwana babimaka na papa bango respect eza te valeur nga mwasi mbinga pembe boye eza nango te ata yo moko papa n'encourager été mais eloko na ngina loba soki mbeba ezali bavandaka makambo nyonso bavandelaka ngo nano okoki koya nano boye te malamu ye moko abwaka o biloko libanda pozo a raison koko aza mwana ya mwasi so moni mama komitia niva kanga biloko aya eza sentiment te nomona sina koli nomona buzoba papa osala mais emso na bombela mama na nga eza msuna ndeko msuna ndeko loba te ponga ko panza libana na bango te ponga na bota na kuti bona love na bango mais sika mama ka vanda nanu so papa lingi na yena vanda to vanda ate to kene so braza to kene nani ya wili etokaza kuna au boya ngate na majoli bako yamba ngai braza mobimba na so na braza place au vanda ezate na ke point noir loko papa o ya botinga ya lingi na vanda na libala o nga zo moto ezopela na kati ndaku papa yo zo yeba ngoto yo za papa oza mama te mama yebi mama nyoso tu papa parce que ngana oyo ka Johnny abalanga na uniforme bleu blanc na boteli mwana nyoso abibisinga makila ya mwana nyoso ya Johnny na saka papa na kitsa motema ndene na zila lembi na mama bwanza na koko ngana isa mama ata papa za ko se déguiser yeli kamba vanda ka basolo voilà tala mona maye tala zoba oyo bien na sens hein konga seni oyo zo luka oyo libale kufa epanzana bino wabala na ngai na boti bino na bomwana nyoso bozo mona makambo na misu kitsa Ona unebusa na kwa chérie ya ya makari ni wana fala usi kosa Vamos ya mafoka sawa. na bimi tongo na buina papa na ngai alamuka na tongo tongo na fi place na ye ile na yawa songa sabin na Belgique bengi matanga ko na meza ndenge nini na te de entoura kofi ochiona moga bi na otina moga quelque chose yana ni matanga ile na kimia je to se pele to za de to kuna ko na sengo papa donc yo da papa na ngai
Akika lo nsisiri kunoko. Kafuka sala kola kusala kumpama. Mama mlize makiburi benza zo kunata kakalwete. Ndonga mzimza kimamlu kalo. Alingi kaka ya ndek tu sala programme matangi bimalobi. Oya tatukala kubuja kukinsasa tukala betu beka tutaza kiyani muntu nitumbo ike kaka tutazo kebwe ah oui si lu vola ngato sa tu yiri kini papa iba na maka kan babu kilo baki bambi kaju ka beseri kimwene muntu ko bene katankingi na zabo lusikila luba maluba ko banda kuluba wana munu boy gola ngaki beni mu saison sesituna betu ndiabni mvula katu mvula mengi katu leka mbasi muna mbweni fufugana bakentu beni gana abangala yungala kabwa ka pena lingala bomsato kulala lobi na tongo tukukunda ye tukuna tata masamba abuta kina ye c'est pourquoi mbala mususu bukoki kulela pe bukoki kulela te na kanta tata masamba bana nkaka kalu ba mweni gogwe ba tuta fufu wana mweni kana fufu wana dina bon ya makaya c'est quoi ça tinda mwana yena kazaka mfu bon c'est tout je crois que c'est na lobby on a lobby bongo bino basi kamata fufu wana bokendo ko nikise bututa mudabe ni kugwe ni masinu nkatu bututa ya masamba no masamba asa muto ya salaki ke courage bon c'est tout kobi na biswa famille c'est tout umeka buchimba te akisimbira mukobi oka duisiri kwa boy jandikila bamfarisi na ye nyo simba te ngibaka kuna Mais pourquoi vous êtes bidon bon, vous êtes capable de faire rien. Faut les tomber dans le truc dans le lobby comme on a tombé la 12h fois dans son gila. La lobby na 9h, na 16h fois dans son gila. Bon, il faut pour nous, c'est que vous pas à côté. C'est l'état position. C'est qui te côté? C'est ça qui te côté maman. Mais tu peux même bouton na tigé. Mais longola ngo, ba bien wo ina. Ilu mwaka ngo. Ngo ni pa yo, ukama te kizo côté na kata ndabo. Hii sana kama chana longo. Yo go tombe la bidon. Kama mabia ndapo kama papa. Ono bukela konga makambo bandi obota o ayo boso maboka lukina konga. Nza wa mtu tuzu sana. Sasa kisi nous avons bien. Kongo nyoso wa donc pamo. Kisi nous avons recherché sur les abonnés. Ndoso na so bakisi za pomelaka noki obomba ndako papa. Mama ezalaka nga mwana zwile. Tena kali kola ya kojilete kunisa kuna. Mama pesa mobile no ba jitika kana faraki ko kufa kola mutu te awa. Mwana mkina ndako asaki. Malamu. Akwelo amzuri. Jitika kana kufa kola mutu moko te awa mwana mkina ndako asaki. Moni boy. Soko pesa yote mama. Tinda attaquer dans moi pesa ka. Onga na bimani. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Bien papa. Bonjour maman. Bonne nuit. Ouais, qui m'est vous les savez. Non, moi, ma femme les amis. Là où tu m'as dit que il y a moins. Alubi mikolo zo kenda du soki Dubai nga alubi isa isengo mingi. Bena kanga na moni yeso sa wadoki. OK te. Non nazaki na passeport te. Yango sali ki nazwana moi temps na ça passeport et puis ce qui est bimé, je crois d'ici la semaine prochaine passeport est déjà. On a bon ça là. Ma préparation et à voyage. Chili. Maman, le quoi? Yaka mon paya ça. Qui met ça là moi? Tu les dis 15 000 francs congolais pas cher. 15 000. Chili. Papa, yaka déjà. Puis on a 15 000. Oui,
15 000 francs congolais papa atikila ngai pa yo mimbongo nanga bakamati 15 000 francs batikili ngai ozotuna kama kuluba te papa bon ne semble que bakisi eza yani kasi yango wana napesi mama pesi 5 000 francs folo loba shilimbonga mutu mwana tala nalobi uzamba na mikena fo boyuka quand même banzembo ya mikolo baza kuyemba lwambo yimba nzembo moko loba ne touchez pas mes ouais iloko ya mutu kokusemba te ya ngai yo kokusemba te iloko na ngai zanga folo yela papa tambo bakamati bapesi mutu yo kena kosala dépense ngai nayebi te nakanisi mbongo yo moko eza pasi problème te papa na otinda mosusu merci obiki na bombi pe na bombi yo makasi yo pete papa 15 000 ezaki ya papa tadi mpo otulela ibilo na bara masangano mila yo pesa imbo sika 15 000 yango pesa yo nanga jilima futa mbongo kuna oui mikolo na momo ndenge trop agité osaso alaise te bakopeko na téléphone ozosentir pena ke téléphone ezo vibre o chéri na se soulager o ndasala boye nazo comprendre na ngai mais faut faire attention kozwanga neti zobazoba moko boye te faut faire beaucoup d'attention mais tu auras des ennuis sérieux mokolo na koattrape yo donc on a kosala yo ekotindo na bekila mais oko résoudre baproblème ya bekila wana te okokango te obana olela lela menga na okomprendre je te dis ate na yebisana siko omonanga likolo ngami naza très à l'aise na ape calme eza likaka motu te siko yo omona wa likolo na ndeyemi ça va Cœur d'amour. Hier, bonjour. Ça va? Oui, ça va. Tiens, pendant ce que tu as fait ça, va du neuf. On va le papa. On va se mettre mal, mais il peut pas me soigner le bandage. Il peut pas me voir. Il y a des gars qui moi j'espère. Moi je pas comme ça la vie. Et tu nous fais la matin ça la soirée. Ça t'a minute. Donne-moi seulement 5 minutes. Hein? Ça t'a pour 5 minutes. La soirée. Eh David. Gaza na galeza. Gaza na. Azo peso ba busy apeso busy. Ezambote David. Comment busy zani? Ezambote? Yo mwana mabekwani. Wazana. Azamoto makamso kota na misu te penza. Ozo le banane. Poka yo za mwasi. Oleki basi nyonso na mokili ali mobala ekotala o devant chéri na yo opesi bizu même na bible yango mboto yango basengelaki yango bongo te sikoyo ovandisi lia awa te mpona tozosola biso mbe na aza mopaye papaosika kende bosola kasi kende bosola nokesio nini ovandisi papa ye avandi libana tosolanga no te pade die eza nini yango okana ye nga lelo ozwa posi te nga na vandi na yo nga aza mwasi na yo pa dadi eloko ni yo obunga wana oke ntina nakeswa na mutu na makasi naza na posa osola na ye te nga nakena benga na ye nayebiseki mwasi na nga nabia kosola te obenga na ye aza mopaya na yo to aza mopaya na ngai nokeswa na so na sisi na yo ye aza na ye presse te boyambaka n'importe qui awa non tomai wana n'importe qui te wana yaka à chaque fois nga naye nasolaka masolo ya kitoko les gens mikuba mbongo la nouvelle monnaie abengi nga alobi na ngai aza na besoin ya julie na likambo moko très important fo na communiquer ay mwasi na ngai mais aza na besoin na ye parce que lui c'est mon frère siko bino bozoyambaka n'importe qui bovandisi ye mpe alozwi nga kiti yo kotianga libanda vana libanda nyonso wana mpo maske ngai obiosani non grand frère eza mpo bamasque tomoni wana aza vraiment relation ya agile ayaka maide fois
aza monene bien liteka koja kubanja bana na Belgique ngana wa mascotte ngana ibi makambo na bino te c'est ma toute première fois na mono awa aza mbana ete zala clair bon ngana mona ka kaka bon là je ne sais pas na habité relation bana ngo soya ndé mais mona ka mettre foyaka usama kamndile lo lalelenga ndina okendele jilibo azo mona ndina okendele bo azo yoka oh paradis nalali kende solo oyi bateke aoze pa aboke soko kwei na kicha esuka kende solo nalali keso kasi yotika lo yanga keso wana omona anoko na biso kende solo ça va ok nala na soko kwei wana mama ya fu tonta bola Ndumba Moko trop primaire, Ndumba Moko trop léger, trop gardien. nga mona kaya kaka c'est le vérité mbal nga mona kaya kaka masonyo bo sola la kusema ngate kusema ngate tu les alino ba musoba namno bo sala wana na linga mote ce n'est pas ça bien là continue ça va OK Jada. Wana nani? Wana nani? Azaka mina matosola ne kadi. Siko ngana fantinga ni banda yena kata lupango. Yamote. Na fantinga ndanga mabete. Tuzo makamba famille. Naye. Akota te tuza mwa mbata. La famille la bibi. Atuni. Ona bino bala base bo kibula bo. Et puis yo tata mokolo bo. Osoka no sonité. Omoni mbubali pena vandwana. Oyene mwa robo ba tiba pile papa. Ozipe bino no pia. Oyo kaka soni ko. Nanzela mu rezo tala bo tu mu tatali yo ba tala tipo na rezo tamola alete maneti moko vie claire donc sera ça honorable té à cause de professeur donc ba personne ba qualité njoka un aventurier ya pamba ozo koluka moi papa soni ngo umela na mukili kepa na basi ya batwa yo personne ngo umela na mukili keba ba chichote na ko beta yo mbesi ozo banalbo ozo mona yona oyebe muto ngo to finga kayo d'accord ça va bon frère limbisanga na retiré no sur la lobby oza mosela yo zana ko tuna e bon te parler do tuna pas tuna ndenga mkonzo tuna za o tuna leni yo tala ngala kata no tapanga za papa panika ozo saka ngai panika la panika menace non c'est non bitayo panika menace papa panika menace papa non bitayo no tisa non bitayo mama non bitayo papa ezani nango non pas ça combien pas biso ah n'a pas ça le côté avant ni pas boy comme c'est pas là Chili c'est pas là c'est pas là boy ni nango yazanan oyebi ete ngala zana pa lai papa nini na relation boni ba basulu kama mama yazanan tout na bon pardon tout la terre merci papa maman là t'as nikuta merci on a niacho ni koki non mais ça ni na niko occupé oté j'ai peur père na ko so ba problème na ko occupé oté ata basa ba jeune on va aventurier boy yo nous aventurier on va scarisser tout yo nous aventurier yo ne mais c'est dommage pourquoi il y a un désordre pourquoi il y a désordre non pour y a un bosso ngala mona ki la yamba desaye ibuso ba bongo te biso aye bari ko fiya nganga ngala wala mbi pese zuba soba ni ka dele le pango nganga ubala ye ubala ye na sele lo ko ubala ye mais tu mo moni benji ndiye mu to me na senga yura ha ni bosso kala pese mama kanya onja bala nga santé papa kala tiki bilo na kena ngai soba okay voyou Zuba. Omoni mobali na yo. Oya mobali na papa. Non papa na kena ngai. Baza ko lienga na miso batu. Na kena ngai. Koki matena sur la police. On va t'arrêter aujourd'hui. Petit yo, koki matena. Bakanga yo. Zoba. Ya ko ridiculiser ngate. Yo mona limo. Ba mo sina ngana ko lo ba. Ya sa loko sa.
Mineri bambu nabalaki yo na ntango ya lipandaso izalaki makambo mineri bambu nabalaki yo na ntango ya lipandaso libambo izalaki makambo Amubari ndoki ayaya ya mubari makampwe ayaya amubari avanda ayaya ya mubari poisson ayaya yeye mama allo bandi kuba uringo kitase nani Vous désirez? Nazoluka papa Tchaka. Ah, papa. Avec rendez-vous dominical ou bien rendez-vous physique? Eh papa, nazala na posa na moni. 2 minutes. Hein? Ok, c'est bon. Patron. Oui. Il y a une visite là-bas qui demande la visite. C'est une fille ou bien un garçon? C'est une moi aussi. Moi aussi. Ah, ça va. Comment on est? Kumbu nende na yibite papa. Bon, à côté kaka. Merci beaucoup. Vous avez les cartes, hein? La portage est verte. Hein? Exact, papa. Tara. Carte exacte. Mama pesa musarati. Aba so iboso usai mabe ona uiba ndengi. Uibi na saki. Ah. Uibi kwa tiete umengi. Ça va? Oui, ça va. Anna. Munda munangai? Namonya papa, kitoko père. Yo ndo zokanga ngai. Pour faire na bima parce que na rendez-vous na Frank Ndede, architecte. Donc na besoin na yeto kutana naye. Na Freddy Mbayo Mbala Chantal wapana na Belgique. Papa senga rendez-vous na nga na kutana bango mais na monika ke makoleza mwa kilo or yoza na nzero zoya. Votre excuse, et vous boire. Et vous boire. Togomela. Et vous boire. Bon, soki akomela eloko na obenga yo na oyebi so osombela ye tozwele na frigo. Ah, merci, accepte. D'accord, merci. Pense que le bébé français. Yalinga alingi français mingi. Météo za matata papa météo. Comment les météo? Papa météo. Aza pe matata moni yo. Mais dunia yebi pété? Non, ya za ka alingi ne français. Ninga zona soka yebi yote pokota na porte. Eza pasi. Moto to so mikanda so kelo na zo akutungisa tungisa. Ngabele nga mama tiki mikanda te. Yo tika mikanda na porte. Lebisika papa zate. Oyebi ngona vraiment franchement parlant to kota siko na makambongo na regrettaki makasi devanga mwana wana soki nana ngo asakana na nga. Lelo yo munda kuna nga yo so mona ndakuna ya petit wana. Oyo za makamba walanda esote je. Na sina tike ekutu pe kala na boya nanga. Ba bambouyer pa pambana no. Mais bambouyer zo sangisa ngana bambouyer. Ngana za responsable. Yule mtu zake boita ulukai makamba obutumba. Tala nazara même domestique na ngai. Vraiment ta nous mais bien ce n'est pas bon. Hein? On se comprend. On est sangé comme bête sabo. Je suis quand même un homme quelqu'un na mboka oyo. Mais que voulez-vous bino bana lozo sangisa sona bana mikebike o bako sakana na ngai vraiment en tout cas. Hein? Que ça soit la dernière fois. Mon nganda kuna moi si pas ça na yote. Nana moi cité. Oh papa météo munio asomba biloko nyonso ya libala. Aya ko lakisa ngai amaza na moi cité. Soit que tika biloko moi. Ya John. Makamba wasa makamba Holanda te.
azalaki moto aza vivre na ye avant yo soki onga na moni yo yango natikaki na ngai mbala moko naza su na posa na ye te nabenganaki kutu epai na biso na bino koyaka lisusu te naza na posa na yo te ngesi namoni mpe ndako nde nayebu na sepeli na ngai nakotikala na ngai mpe kaka noke lisusu te ye joni nde naya na ye na ngai libela solo bongo sikolingo okozwa bilamba kaka kozwa okozwa bilamba na ngai yaya fo kozwa bilamba na yo problème te mwasi aza na ye te ngai yo mwasi ngai na kosepe na ngai mpo fana mwasi aye aye oye na sepeli eloko ngai nakoki na ngai po epana yango wana ke osangisa ngai na bapeti ya papa mozalaka mpa na bino bosanga mpe maloba wana bosani yango Ebakata! Todaye! Ebakata! Ebakata! Todaye! Agitation tenasi na ebisaki yo et pas Pépé Cargo. Pépé Cargo. Eza mistrike. Babenga bango moko. Babila lemba. Pépé Cargo, ta profite, Zala kimia papa biloko neuf de tout kasiko. Eza wa. Bakela kimia. Lokwa babenga tu Alain. Namoni. Papa zala kimia. Quelle est la réception papa pesanga carte na yo na code. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa bino na agence. Maman, ils ont où mais la tête? Na même il déjà carton là. Malembe izonga na nwawa. Pasela kaka wa biloko za yango wana na omona. Pépé Cargo. Plus 49 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne, Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bakata, forme. Eye. Luka moi to tia mutuka. Jamais. Ok, kana kwe. To panza, opianga yanga, yo pokende très mystique. Obini. Obena nga forme yete, panza na zo par nanga. Moni biloko basezate. Nagata pe ya mibali. Oza kosawa. Allez. Kindo. Oza vraiment Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Ya Johnny, omoni nga azanga na problème te. Toana biso ka bato to solola. Wa mobile nanga to banano lelo te. So lelo pe to bota mwana mona ko koma pe na ba 15 ans. Donc na meko benga kama nanga José Mengi. Mokonza ba mama moi Sandela Lino. Moi ski toko oyebi kama nanga na Poitiers. Ai singa bi promesa te. Est-ce que bengela li simba motema sayo botala nanu bolingo na bino ebandaki nzela moko na elali simba motema sayo botala bango bakomi na bana boni pe bakolisi bana boni bino baleki bazoya nsima ye bazobala siko bozonga na ndenge bien na minute bozonga na ndenge baprofessionnel eza lisusu te bozonga lokola bana mwa école primaire alors nga bitenga mpe na nanga problème te ya Johnny atikanga te mbele naza mpe na motu te eloko moko te nasepela eka nde nasengaki mbongo otindela ye nga mbongo donc natestaki onata so okabaka kaka otinenga vraiment desa mobimba Nico, omoni bolingo yanga na yo même les gens de TV Kuba
mbongo nouvelle monnaie kraka mistrik attention kraka ene amuninga nanga les gens kuba mbongo amuninga nanga nayebi ye na kanani na boyi kokota te papa boni zuwa na camarade monsieur bo kraka ina nini o kraka ka pone aza mutu mo solo arabien aza pe homme de parole même ko kraka mutu ngolo bani raisonner te na ndenga mabete bato zonga dossier kasi omoni ata yo moya no petona mona na sute obi abana mona na sute ka to solo la te ya omoni yone mabe 10 ans ta yo moko oyo kozonga est-ce que nazaka mutu na ko vanda pe boye mwana na ninga ke makasi ya John mwana ngaza gumo ozo bisanga makamo o bana ande tika yo te ozo expliquer nga vraiment aza gulo kwa yo mais to bongisa na bando boye malembe mama ozo bisanga makamo mwana ngo penake aza gu linga ke mingi oyibisa penga kuza gu bosiko ngana yebiso mama mwasi na linga yo sepena ngo mais yo za suna mwasi te mwasa aboma libala yango siko zongelinga ya John na ndinga mabete na ndingi vraiment mabete tena biyo zo katina mwasi nango mbala komona pétition ebakata ngele mama mwana ebakata ola na papa mukolo apesa nini papa da lembisi ebakata nini ozanga apa nanga napesaka yo nazoservio na nyonso mpo ani bino basi boza benga boye ebakata papa da akoli akomda alembi déjà papa alembi anana papa alembi ebakata na sacrifier nyonso mpo na yo ozanga ebakata okangi afrika de lui ebakata petit Jésus pardon ebakata mon amour akomda koban fatigué papa déjà lembi nasali yo nini mpona mwasi nango tika mwasi nango aza à l'aise okomda koban fatigué papa olembi déjà tika na mwasi na tovanda papa so na kosengo pardon nafukama tika mwasi na nga avanda so olingi nasala mabe te tika mwasi na avanda nalingaka ebakata mingi ebenga mpena tika mwasi na omoni mokolo wana ebakata nasala mabe te telema ebakata nasala mabe te telema petit Jésus yoka na ebisa yo zela nango omoni ndenge ezala na moko wana makambo ayaki mpo toswala na ye tellement obenganaki ye yango moye toso eza te bali papa tika mwasi nanga na mono supemeli te na mono supemeli te jour na komona yo telema na pardon c'est non moni na keba no mwana yaza mosi nanga te yaza mosi nanga te yaza mosi nanga te